Ma Mission TV, le miroir du monde. Et na kota na bato ata misato 4 babisinga ali montage ya munene ngai nakende kokumba masumu nyonso ya kimbuta poto ya kokabola na ye potango asalaki yango tozali na ye muku na memi etumba ngai nakoloba na nga lokola bokecho alobaki oyo peuple nini oyo yo interpellé c'est adwa moto na kati na ye o baloka na ye apesa yo ye nani akopesa tamomo bato oyo bakotangaka bango lokola bango bana sima ya likambo ya kamere bango nde bazali na lifuta makasi te kamere basambisa ye na moi na betake tour na la zamba mukolo wana donc on appelle fort récupérant. Ah mais Thierry c'est ton argent même yo posa na mbongo na yo kuna na kei wana na tindi bato na ngai tala elili ya ndako wana yango luke pai bakomi génie wong bokasa numéro 53 yango mobeko ya bulamatele lobi boy esika compagnie yali esengelo tia kombo libanda so kombo ya libanda te engo bate komi kuku ekoy moyibu baraka numéro 53 yango yo mama FCC likomba sali ngai na kamo yango basundoli munyi yali likambo ya koswana katikati ya tambo mwamba na mama goya te bato balongolaka ba bizeli na bango personnel bamemaka yango na ba institution te quand on pose ngana mona ka bodelo ko ndinga katanga mbongo wana loko aye tata likile akobeli na mbongo na wana kozwa yango ngande na kolia mokutu ya suka soko bwana makambo na bino ya koswana tambo mwamba wa tata mokolo osali mingi na bula matali okoya kozwa te libonga ya bokonzi bapesi yo ya sena oyo akoswanisa moto na tuni wapi solde mbongo etikali pe na okota na mingi te pona na masasi be bato bakoyeba te bakosona lobi balandi balobi aza na mikanda te na yango Félix soko ozali le peuple d'abord ya solo jwa mokano wana bakata biso mbongo bikisa mboka. Ma Mission TV, le miroir du monde. N'ayez jamais peur d'avancer lentement, mais il faut avoir peur de rester immobile. Ne t'inquiète pas de l'échec, inquiète-toi de ce que tu manques si tu n'essayes même pas d'avancer. Prenez-vous en charge. Merci beaucoup. Vous allez penser du jour où il y a mon collègue Lelo, Moni et Saleli. Peut présenter l'émission où on a présenté la moins différence mouké deuxième messe et en bandi église catholique les amounene na Rome ezali comme na France ezali na Chine ezali tour ya pas la communication yango ekoki merci na Dédé Amouli le molim de la presse na annonce au tiko sala ndenge to annoncer bino pe na ba réseaux sociaux bozo tinda dia ba message belé émission Lelo serrez vos ceintures bobonga maka émission Lelo boyoka ba vérité nan boyoka te to solo la bo solo na politique ndenge zalaka toujours po te ba makambo ya mboka ndenge ni ezali kotambola ba mama ya zandu ba mama bi popula ba masananga ba prêtre ba gurba ba yanke ba yuma ba jidoka ba maître ba sportif nyonso ba jogo mbote na bino olingaka émission mingi ba masana biso pe ba sekiriko olandaka biso na radio mukie moi radio mukie moi téléphone bo olanda biso donc to yambi pour na bino l'honorable Mike Mukebai eli ya Kinshasa ya lingana bengi bongo azaraso ya lingwa la te arma ya Kinshasa azaye mokote azana président Médard Kankolongo bangomi balinde to solola lelo politique mbote na bino honorable boni Mbote papa boni bien micro no yango wana libisani ngai mbote papa yambo tokota na boni santé kolo akobatela mais to bangaki to moni plainte na bimi croyant que oza déjà na makala lisusu yo zo banga te ozo mutela libota pasité bato baba te nga za motinda batindi ngai na misale bele misala mais obimi kaka lobi awa madame bana bazana besoin na yo lisusu ozonga kuna misala ya kosala mibeko la godem poi misala ya kosala mibeko na lipe sinzeli ya misolo ya engumba ya kisasa ya bulamatala ya kisasa nga na tuni mituna na mbongo o babimisi pona kotonga ndako na zogisi moto pota te po bakendo funda nge pa bajuzi
nayebisi yo nali na biloko oyo nakomema bazuze ekozala eloko malamu oyo afundi Godin Mpoi aya mokolo wana mpo na kobanga te likambo ebaluka nde ye nde batuna ye mituna naye koloba makambo wana pamba te naye koloba ngo lokolo otuni ngai nabanda ngo kamba te wana wana oya kositisa biso oya kozwa biso mongo na monoko tozwa mpe poza Médard boni kolo akobatela nasepeli makasi vraiment nga mpe nasepeli komona yo kolo akosunga na pesi bana Kinshasa mbote mingi esengo mingi kozala na busolo surtout na deuxième masse deuxième masse bana Kinshasa ke awa tokoloba solo TV zongi elengi tokofingisa to biso tokofinga moto te tokoloba se solo donc le plus important c'est ça. Voilà, président Médard totika na photo zongo l'honorable Mike dossier l'Obama ba réseaux sociaux na balabala dossier ya Alexis Tamwamba oyo ako en pleine plénière ako zongisi ya maloba contre sénatrice Mususu Bijou Goya et Panzani nzoka bakangi na makamba bolingo sima tomoni lobby ba sénatrice o ba ya FCC babi bango basundoli ye azana bango te finalement yango tozo vivre makamni oyebi bato ba comprendre te pourquoi to bundela ka mboka bitumba na biso ezalaka na niveau ya mboka ekoma na niveau ya kolongwa bato banda kolanda makanisi solo ya bato bakoka na ba valeur mais mboka na biso trop d'autorité morale ngai tango na yeba ntambo mwamba ya liboso l'actuel président Sénat monto présenté ngai za Musée Laurent Désiré Kabila qualification oyo ya pesa ki ya lobaki ce sont des gens inutiles et corrompus donc moto oyo a présenté ki ngai ye wana alors comme d'habitude soki batuna kabango mituna ngana monaki mama wana akomaki mukanda oyo akosenga misolo voilà o babimisaki oyebinete de l'Assemblée provinciale Assemblée nationale mibeko eutaka kuna bato bako batele mibeko koleka bato wana balite alors namoni mama komi mukanda atoniye po mukanda ya mbongo wana ezaka kocha ba minda na kocha peinture te na ba information na zana yango esengela ki basala misala ya wana ya next kotia ba côté ba makambo ebele société en charge isa société ya ezali ba ko benga ngo so jeudi na ba information to zana yango e ali ya ndenge ya libota alors bango soki oke kotu kosimba kanyaka place bango bazaya mwana libota ya ntambwe mwamba sotangi ba source belé bako beta lisolo na yango voilà alors biso tango totali tolobi a maman lokola komi mukanda ekola malamu pepe na biso apesa ya réponse sengeli voilà et d'ailleurs na kosenga pe bakonzi batiraka attention makasi à ce qui concerne ba marché public magui et fandi bisika wana et je pense que le 80% budget de biso kambo e koleka na nzela wana ezala na province eza niveau ya likolo ya national bameka kotia miso na bango ba renforcer technique obenda système voilà alors okomona il ne répond pas na mutuna o batuni pour na musolo na mona siliki et comme qui m'avait appelé to Afrique to sala ba champagne bon et puis alobi très bien pour peu bolandela ka bato makambo très bien alobi bien que tango bakota pour moi je suis na communication lobi que non ntambwa benga ki epa na ye tango ye epa na ye nde epa monique ye pe fuka nde pa ntambwe mwamba na ba photo mususu lobaki ezala montage so tali bako talisa dia sekaka te mais place moko na mona seki na me ya asasiri bona lobi asekaka nde boy maintenant soki siko likambo ebimi ya bongo c'est que il doit y avoir problème pour ça même qui candidature na ye amema ngoti na
FCC. Voilà. En Si même ça temps, dépendait de lui, moi, moi je suis une fois à la caisse-terre. Maye kodoba keno tango ba komi kuna wa ezali pasi ya kokamwa mokonzi ya institution monene de la Sénat alobi ezali po ozana ba compétence te pe ozana moralité te. Alors po yeba ke suba biso ke non tieri azana moralité ke beaucoup quand même ba cesse ezali. Oui. Alors ce que nous pouvons dire ezali batuba longola ka ba bizeli na bango personnel ba memaka yango na ba institution te. Quand on pose ba vraie question, ndenge boko kambela mboka, cet argent ne vous appartient pas, c'est l'argent des Congolais, bopé sera ba Congolais, réponse. Et pour vous ne pouvez pas dépasser budget pour fonctionner à 2 millions de dollars, mais bon, le but est 4 milliards, est-ce que c'est n'a pas en réhabilité, il faut 4 millions? Non, mais c'est grave. C'est beaucoup d'argent. Bah, moi, fonctionner d'abord à 2 millions. Mais comment bako kende jusqu'à 4 millions? Alors, biso tokanisi que nde mama wana alobi mama na biso alobi eko kende ko porter plainte tozozela quand même que esalema bongo mais na bandi ko tala tana mona Janine Mabunda pour ko bossa na tia kazalaka avant comme président Assemblée nationale azalaki vraiment na commission e bandi ko pona ba droit de l'homme alors ce que nous pensons bandi ko ndela makambo ya basi et consort na moni a consolité to moni lobi basi ya FCC babimi pour soutenir Ntambwe Mwamba. Alors, makambo fese na kokota mingi te, mais nous voulons que misolo o ya biso bazui basaleli en tout cas ba ko pese biso éclaircissement parce que vraiment moi mingi. Voilà, honorable Mike, presque similaire na combat na yo na APK kuna presque similaire. Oyeba ningeni misolo robima babe acharnement ozali moto akokamba esengeli soki batuni motuna oyanola okoyanola moto atuni motuna te okoyanola bakongomani mbongo eza ya yo te mbongo yali ya biso libota mobimba ya Kongo mama wana eloko asali ya mabe yali te atuni yo soko bwana makambo na bino ya koswana Tambwe Mwamba wa tata mokolo osali mingi na bula matari okoya kozwa te libonga ya bokonzi bapesi yo ya Sena oyo akoswanisa moto oyo kozwa libongo bando oswanisa moto so bwana posa koswana boswana na balabala na mama Bijou soki Goya boswana nina ye na balabala batuni yo mbongo yali wapi tosaki bango so bakoma bongo na APK ndenge wana na nini ope ndenge wana na Sénat tosalaki appel d'offre restreint appel d'offre ezala appel d'offre ouvert ezala appel oyo babenga appel d'offre international ezala appel d'offre restreint nyonso soki okosala yango esengeli opanza yango sango esengeli eleka na epai ya bapanzi sango bapanzaki yango sango epai wapi likambo ya mbongo ebele bongo osala yango na nkuku mpo na nini kaka appel d'offre restreint mpo na nini kokima nzela mbango eyali ndako bakobongoki soki ekozwa mikolo ebele te bamama FCC likambo basali ngai na kamo yango basundoli munyo eyali likambo ya koswana katikati ya Tambwe Mwamba na mama Goya te eyali likambo ya misolo ya bula matari boloba te mama wana azalaka ndenge wana so azalaka ndenge wana etali ye oyo tokotuna wapi mbongo Tambwe Mwamba makambo ngai kosala mpo na nini okosala yango na nkuku voilà te lelo awawa oyanoli biso te oye be ovandi bafongoli etandone ke yo wani okomo sosola. Alors est-ce que FCC a relevé Tambwe Mwamba par rapport il y a article 90 190 ici il y a règlement évidemment Sénat yo moni FCC yo moni FCC adwa moto na kati na ye o baloka na ye apesa yo ye nani akopesa Tambwe Mwamba bakopesa ye te kasi eloko mama Goya asali ya malamu mama Longonya lokola sa beleli eloko wana koyeka esu te tata Tambwe ate oyo sosoli mama netando eke bato balandi yo toana posa nango te bato basi bayebi te misolo ngai ekobima ebele mpola mosala ya nkuku mbongo wana ekobima esu te ese esili eloko tosepele nango na mama Goya yango wana toyali batindami botika biso tosala mosala epai likuta moko ezokota na epai ekokende kosala mosala
esengeli baimboka bayeba yango démocratie yali koya koyebisa baimboka mbongo na bino ekotaki motuya boye esali mosala boye yango kala wate na baki na yebisa yo imisa ninga na fungwa mwa liboke po likambo eleki na sénat lokwa assemblée provinciale ya Kisangani Voilà. nakoba makambo misato mine mitano na lombango esika batongi na assemblée provinciale ndako ya monene ya assemblée provinciale ya Kisasa babengi bâtiment principal esika esuki na esika lopango yali 8 mètres sima ya lopango esika awa yali etuka monene ya bulamatari yali soko batiki 8 mètres na sima eza po ya otongo mobeko pesi ndingisa te esika batiki te po mopepe eleka na pesa bino ndakisa Serge Kasanda zako atongi lopango monene ndako molai awa na boulevard moto moko aye kosomba liboso ya Serge Kasanda atongi mpe ndako molai babuka yango po ekangi mopepe epa ya Serge Kasanda yo sikoyo kotonga ndako na nsima na ndako ya monene ya assemblée na otongi na nsima katikati na yango 1 mètre 50 maninisa nyonso eza ya kozipama mopepe eleka su te nakoloba nano na oyo etali sur le plan environnemental et urbanistique. Voilà. Esika wana okoki kotonga te Godin Poi ele esika batripe mo pepele sika yo tongi nga na tuni yo motu na tubi yo mbanzi te na fingi yo te na bite bojimi sur $531,000 na banque tango total mikanda bobi à compte 143,000 obo futi na tuni wapi solde mbongo etikali pe na okota na mingi te pona na masasi be bato bako yeba te bako sola lobi balandi ba lobi azana mikanda te na yango tala la kisayo lobi o utole na du esika compagnie ego tomanda kwa komo nango Génie Wom balobi te evandi na barabara baraka na Bokassa baraka esika ekute na Bokassa numéro 53 na kei wana na tindi bato na ngai tala elili ya ndako wana yango luke epai bakomi Génie Wom Bokassa numéro 53 yango mobeko ya bulamatali elobi boye esika kompanie yali esengeli otia kombo libanda so kombo ya libanda te engo bate komi nkuku ekomi moyibi baraka numéro 53 yango oyo wape epai bakomi Génie Wom na tuni bato bana kati babi na ngai na se yali banda kwa kofuta ya bamagazini likolo nyonso okomona wana yali banda kwa kofutela ya bato balalaka pungi yango oyo eloko mona ene elembo moko na yango ebele ya yebaki te na sina komi esika oyo yango na yebisi yo ndeko na kokoba se kokeba zela sisa na lombango na kotikela ndeko na nga kankolo mbongo balobi te bakotonga ndako $531,000 batuni bokozwa mbongo wapi yoka bayeba kozwa mbongo na frais de fonctionnement ekomi obalola yango okondo tongela ngo ndako motuni ya liboso frais de fonctionnement wana na assemblée provinciale ya Kisasa ekokaka te ndenge na libo na motindami toza na basoin de médicaux te toza na convention te na l'hôpital moko mpo mbongo ekokoka te mpe bakomi yango te toza na pasi wana bato basali na assemblée provinciale bato ya bulamatari oyo bana na assemblée provinciale tofuti bango te sanza motoba mpo mbongo ekokaka te siko oyo ya kofuta ningo tozo ekouta wapi mpe nalobi te bafuti bato te nayoki bato bakoleka bakoloba te na kosi ngai nayaka ya mikanda oyo yali ya baagent ngai navandaka na bato bato ya bulamatari ya assemblée provinciale bayaka epai na ngai soko moteke yali tokokabola nakoyeba pasi na bango bakoyebisa ngai pasi oyo bakoyoka mokanda na bango yango balobi yango dénonciation sur la mauvaise gestion pe ekei me natangela oka nzela moko ebongo ndeko na nga rapidement meda kankolongo azwa maloba eloko oyo bakopamela bakotemela application d'une politique salariale discriminatoire au sein d'une même institution avec 2 taux budgétaires biso batinda badéputé bakofuta biso na taux ya $1,670 16 millions comme 17 millions kasi biso bakofuta biso na 1670 traitement du personnel politique administratif et assistant parlementaire $1,920 yoka to bakofuta bango simanakei dans l'ensemble les arriérés du personnel administratif représentent 18 mois de salaire dont 11 mois allant de 2010 à 2018 et 6 mois
de 2019 à 2020 baza na nyongo toza na nyongo na bango ya sanza motoba et bongo soko to ko futa basali ya bula matali ya assemblée te na mbongo eyaka oyo utaka na gouvernement central oyo utaka na gouvernement pour to ko futa bango te et bongo ya ko futa nyongo ya ndako o produit et ko uta ni wapi et ko uta ni wapi to tuna te et comme tuni be motuna ba ko kanga yo oh le kuta Godin Poy et le batel le ko lo bibongo nde na ko vanda nye na masasi na bombeli yo Voilà. tana ena moko lelo ola ki c'est pas hygiénie wo mezalaka bana kisasa bole kana barumbu mbango boko ndotala boko mona génie wo réalité. Voilà, merci beaucoup. Ah, Mike Mukebai, égal à lui-même. Mais dans quand Kolongo, procès, il y a Vital Kamerhe, Zol Obama. À Senghez à la publique, mais il paraît-il par Kaboy. Non, mais nakoki koloba eloko se moko na honorable Mike Mukebai. Je crois que ekozala malamu na ba ndenge je crois sanction na yo ndenge za 12 mois malgré l'assemblée provinciale c'est quoi ici en faut c'est là quand te kosila sanza ya suka yango voilà sanza ya motoba na bandi ozo misona voilà kasi o pe bakataka wana pe na funda yango ngana mona ka gode loko ndenga katanga mbongo wana loko ayeta tali kele abobeli na mbongo na ko twa yango ngande na kolia mutu ya suka ya mbongo na nga bombeli ngana ko twa yango olimbisa kana bisa bana kisasa po mona te Godin Poy kana solo te akomi na mokano bakatanga mbongo abi vu le procès verbal de la plénière du 31 mai. Benga Godin Poy yebisa yela au procès verbal en soko ya réalité. Telelo na comment bana mobu moleki. Telelo Godin Poy ya no langa ite. Soko sika moto akoboka akobuka mibeko. Oyo eko konza biso na assemblée provinciale kisasa. Et bon moi etikali bimba kisasa ça na binoni. Voilà, mesdames. Moi je pensais que aussi il y a démarche ya monene je vous encourage il y a bana Kinshasa bayeba ndengeli ni Kinshasa liko tambola mais il est grand temps aussi ozonga na kati ya hémicycle wana bon je regrette aussi nano pesanga ye monsieur moko to salaki réponse à la fois passée avec tous ces aux autres dénoncés awa hein? Est-ce que ba eli il y a regroupement politique na bino parce que la fois passée on ça qui la Mouka un exemple la Mouka tango bango ba vote bazo vote parce que ça passe na plénière. Est-ce que bango ba monaka ba irrégularité wana te et vous peut sanga passe lelo na tongo na kotanaki na ndeko moko na saliweye po na moni quand même certain niveau il comprenait autre bangambo mususu vice-président Francis Chibala na émission kioska na tongo lelo je posais ne fils que na tuni mutuna l'assemblée provinciale balbi na Kinshasa ceux qui ont la masque te bako kanga yo ko futa 5000 francs mais li futi na bango emati na Kinshasa awa on suppose que ça 12 millions de na yokaka. Mais comment l'hôtel de ville, la ville de Kinshasa est incapable il y a copier sa masque il y a 1000 francs na 12 millions il y a habitants mais bali na capacité il y a comati ça lui fout longo de 10 millions de francs à 17 millions. Na sepela qui na honnêteté 16 millions 700 000 16 millions 700 000 c'est près donc c'est que il y a dit ah voilà on a le biwe bato bayangani ah ozo mwana ozo comprendre maintenant na sepeli il a reconnu le bien en tout cas il a lui fondé hier en tant que membre ya bureau ba kokende ba trouver boni ba koki kosala parce que passe ya peuple et l'équipe alors ngana kolinga kapé lokole kole kaka boye pasi nanga mingi ezali mingi tomona kasoki oh la Mouka oh cash oh FCC la plupart ezalaka na ba question purement politique soki komi makambo ya mbongo batu baza inandim nazana ba information mususu ye peut-être akoye bayango ba bisinga ke député moko oya uti na IDPS tango batali ke ya koza la quand même muntu oyo azala mo influence balobi yo kolobate yo tokopeso kaka musala yaka na société na yo
to banda ko sokola banda ko pangisa cabinet ministériel. Alors est-ce que tu sais que dans cette assemblée là il y a un député oyo na likambo ya le kaka ya doli makambo ba benga ye a tellement na perchoir un élu na un exercice na ba fonction na ye ba sengisa ye pardon et il a demandé pardon. Donc on comprend que voilà. Dans cette assemblée il y a ni opposition ni majorité, tout le monde baza autour ya mbongo pour la première fois na moni quand même donc l'isolo cop nazo bisayo même Mike Azawa aza ya la muka je crois pourquoi ça n'a pas député combien zomi pene na zomi so na tangi pa la muka ndenge to yaka na libandela toi zomi na moko tu comprends mais bango nyonso wana ce qu'il déplore ici ba voter yango ekta na plénière aujourd'hui à IDPS ba voter la plénière ce qui montre que les Kino doivent comprendre ce n'est pas encore aujourd'hui ma couleur politique na liboso ya mbongo les politiciens congolais balindenge moko et d'ailleurs bobeta ka c'était likambo oyo ngai na koza musali oya bino na batu mingi bamonaka même tango alaki na boloko bandako pe somboko parce que moi mingi au moins soki kokoso ezali to bandi koloba na sepele na maman moko na moni au moins pour une fois maman azana bureau maman Kette Marie rapporteur adjoint voilà na moni quand même azu courage bako bisanga bako bete biboto bako bete de pe bato na TV ba finga kaye c'est ça Nelly en fait bozaku na pona biso chéri yebisangai na bavure nyonso na Kinshasa oyo que fait notre assemblée provinciale yebisangai eza mutuna lelo na pesa exemple moko makambu ya COVID-19 ele kakiao omuni ngobela beo ba confiner bato après ba misi bato ba weyi bato ba sali ba contact na zigida biloko mati bato bateka ba TV na bango toza confiner na pourquoi le gouverneur passe à la télé à par un communiqué on a longoli confinement ici donc aux hommes on attend même un communiqué demander au gouvernement messieurs comment exacter donc moi je peux demander que Senga Bango va travailler mboule soki beti au kondi matin tala venir bako saki biso na cadre à 100 jours so ça na commune ils ont venir Croix-Rouge Zoa Willeri et puis bato basala kanzela wana mayesi la kate il y a des questions tellement importantes que l'ensemble notre assemblée devrait se saisir. Mais on est dans des balivers, règlement de compte personnel, alors que les Kino va causer vraiment, oh yezala, il y a solo. Donc, voilà. Rapidement. Ce qui a bazongi na assemblée, à ça la question orale. Voilà, question orale avec débat. On interpelle kananu. Yango zotinda reba kenga na bologo. Non, nazo wa kende na parlement, c'est un élu. Abenga ministre net na ko peso na moni ozo koma komana bengela bisonano ministre ko tala makambo ya population ba yebi singa za na circonscription na yo ba ko longola bato na zamba place oyo magasin ezalaki ya san ngano bakia ba ko longola c'est une bonne chose mais ba ko yana bato na kamarcha kalembelem na koyoka otuna mitune ali solo to likuta Poto ko le bana yo ba mama bateka déjà na wenza kalembelembe basi ba bimisi bango bakomi libanda. Donc il y a beaucoup de choses au sein vraiment ceux qui ont na lombango tiata ba 10 questions avec des toi ko yeba soloté et tika plainte et tika ka ko abeda chour et tika ka o sokine mais les Kinois va ko retenir nin de cet ensemble pour biso ta nsinga to lobi heureusement kengana ni boyela ki yava yo muntu konveka ka baki sabaka ngaleka mboy lelo yo ko découvrir yango ngai tango na moni gode mpoye ba bisingai akosala malamu te na yebisini ye ya yebisinga te na moni ye aza malamu ngali bite akonveka kinga même tamato solo baki azana chano na gode mpoye nazuka moi nazuka tamato solo baki isa chano gode mpoye nazuka moi lelo c'est que ba pole ezana ensemble te alikumu ninga gode akosaka na te na ebandeli
moninga na ye ako défendre bu toko swana butu na balia ki pe longo nazo yebate mais lelo tamato il s'acharne oyo kana kana batu te nako kamwa mais ngai na ye to bandiko yokana te na likambo bakomi nzambe na ngai na la formation na ngai ya utakala na bombaki à venir répéter ngai réseau. Donc pour moi, ce que je vais lui demander à Zonga à tchaka ba question orale avec des bas ce qui est ses pédicité au tchaka même bongo dakango ce qui va motion de défiance. En tout cas il faut que l'assemblée est sanctionné ma c'est qui trop. Alors ndikambo ya vieux VK ndikambo le bien kongo trop mais le utobi VK yo le ba VK te mais à ça me voit maman mais donc bongo ça problème na je n'ai pas yo benga ke VK te tikangai omoni tumanga na bundaka je n'ai pas un problème personnel na ndeko président Vital Kamerhe na benga na komani mbimba Lwakaningi di King. Donc je n'ai pas un problème personnel avec lui. Mon problème est que il a géré l'argent des contribuables congolais. Nasi na loba mingi na makamboan mais bande konangwa yense na salibino likambute boteka ko finga ngai. Na salibino eloko et tumbo na zo bunda mene mene pe bozo profiter na yango. Po bino pe bozo na passe loko la ngai. Donc ce qui mboke bongi makambo ya ba empereur ba pacificateur ko zalate to zana misala biso nyonso ba trans ba kuvaka na lifuti na bango makambo ba grand prêtre. Est-ce que le procès faisait la public ndeko je ngana ko bisayo non je compte bande ko solawa bango mokonde basengi ezala wiklo mais azolinga kaka abeta batu moi comme tout ça les plus importants ezala wiklo ezala public mbongo ya ba congolais ekoyebana. Voilà. Donc na ko ebisa batu déjà to ko récupérer beaucoup de parcelles oyo eyebani na beta ke tourna la zamba mukolo wana donc on appelle fort récupérant. Ah mais Thierry c'est ton argent même yo posa na mbongo na yo kuna mbongo tena la zamba na yo pesa na kati wa bakata tenyo mtolo mais yo on pourquoi pas possible so mbongo so na pouvoir c'est ton argent c'est notre argent to ko récupérer ndako eza na nini omoni so na police scientifique ngana bakongela bango déjà babongo bakondo tokozwa tango to ko récupérer mbongo so ko kito banda kozwa wana oyo eza na police scientifique côté Claudine Lonzoka obike ba kusero ba sekisenga ba lobby mama na zo teka lupango ndambu nde bakataka na Kinshasa azo teka lobby so akati etene teki 300,000 ateki 200,000 pour qu'il y ait ezate. Alors tango mama vient retro commission a commis a tenu combien voilà. 1 million vers retro commission. Alors combien 1 million 200,000 donnez-lui baka vole lupango te hein et puis batangi taka taka makambo honorable zolo mbongo bimaka na banque ya Edele. Il y a beaucoup makambo là qui na Saint-Germain toi bazuzité tout que la bazuzi basala musala la bango. Voilà voilà honorable Mike même mutuna monsieur Kamerhe oyo na bakisa moi moke na APK na tie bato bakolala wa tongo tipokwa tongo sa soko boye na lombango po boya ko tie eloko ya génie homme bako filmer bino boye bakayango na tie bato bali wana po na sina lakisi yango o eze lili na zui po se uti oleka ndenge na ko baboye bakozwa male bakeba tia mbango na tie bato wana bako filmer bino bokeba bomekata komekate bokeba ndeko makambo etali kosamba misolo ya bula matari eyali lokola likambo ya Gimatondo esengai tobenda bazuze matoi bayoka biso soko moto ayibi misolo ya bula matari basambisi ye bapesi ye etumbu ya boloko bazwaka mpe etumbu ya kokanga biloko na ye mpo na kozongisa mbongo tomoni yango epai basali yango na Gimatondo te bazuze boye balikambo wana esengeli te mbongo ya bula matari ya bakongomani ezonga na likambo etali Vital Kamerhe ezali malamu te basambisa ye na pole na moi po ezala lisusu te ya nungunungu bakosoli ye makambo te alobaki boye te basambisa ye na pole bato balanda nango na etando eke nakoyoka te ye moko mpe asepeli basambisa ye na pole
liboso ya bato banso eli malamu po toyeba solo esengeli te basala babengi na nzela ya mibeko na lokota li français procès public yango wana bato bakosenga basambisi ye batuni oyo mbongo nasalaki nango boye nasimbaki yango te songolo batangi kombo na ye yaka po ntango bakokata likambo kongomani nyonso ye moko azala na makanisi oyo ye amisali ezala te bosambisi ye na nkuku nsima bato bakomoyoka oyo balobaki atanga ye kombo ya moto songolo oyo atanga ye kombo ya pakala te bato oyo bakotangaka bango lokola bango baa na nsima ya likambo ya kamere bango nde bazali na lifuta makasi te kamere basambisa ye na moi mingi FCC ata pe bato ya IDPS po lobi baloba tete bango nde bakosola ye kamere makambo nakoyoka bakotanga kombo ya moto babi soko bameki ye pe akotanga moto bakotanga kombo na ye wana soko alingi olakisa te ye ali moto ya pole ekosenga te kosamba wana esalama na moi bapanzisango bakota bakosambisa kamere mpo na kamere te bakosambisa kamere mpo na bazuze te bakosambisa kamere mpo na misolo ya bulamatari ya mboka azwi misolo to azwi misolo te esengeli kosambisa ye na pole na moi mpo bato banso bayeba ntango bakokata likambo ezala koswana te ezala te nga na ye netando eke na abi azwaki oyo kuna abi azwaki te bakongomani nyonso balanda bayeba azwaki to azwaki te yango wana esengeli tobeta maboko te likambo wana esalama na pole na moi. Voilà. Dossier tozo qui n'est presque na suka dossier Mukuna Medar Kankolongo Pasteur Mukuna atumbi alobi makambo contre FCC à côté labo week-end au mouvement Mukuna na Mukuna bon est-ce que ça Mukuna ngai en tant qu'analyste ngai ndeko et au monitango basala analyse basala kango dans le temps et dans l'espace ce qui otali avant tokoma na likambo ekomi tozana ba makambo utikoleka ndeko Mukuna azalaka na bandeko oyo utakala ngai na tango azalaka na ngambo wana na partage kite makanisi moko ndenge moko na ye mais na moya lelo na moni ye aye apesi biso makasi na etumba oyo biso tozobunda lelo na ta ya kala tangu tozobunda on nous disait oh non toza na acharnement tozolinga batute mais na moni ya ye mwata muke apia biso makasi na yetumba avant image koma image moko lekaki na télé 50 o basalaki émission moko je crois teleki ndeko Peter Kazadi na Jean-Marie Kasababi misaki image moko ya ndeko kamera kondi makasi na l'hôpital obike pona likambo wana ba père oyo batu ya INPC ba bengaki Jean-Marie Kasamba asambi ba condamné ye ba yebisi ye asenga pardon kaka kala mingi te na moni dossier wana rebondir na mission na monaki ba ko sala débat contradictoire à ce qui nous intéresse biso Mukuna memi etumba ngai nakoloba nanga lokola bokecho alobaki oyo peuple nini oyo peuple alingi ko likambo ya mutakala te asaka même soit akena du chatali alobi mutakale so sokola lobi mutakala Mukuna mutakalize so yoke mutakala non na yebi politique ya FCC malamu politique na bango ezali soit arrestation ndio mweni bao bakendaki boloko soit assassinat
ndenge tolokaki na ba Floribert Chebeya ba Armatungulu ba musuba bomé ba Rossi ba Deschamps soit babiloko zomona oyo ba komontaka makambo. Le plus important mukuna pose ba vraie question ya société. Ndenge nini bosalaki na Jekamine nazana ndeko musuna na TV molazo kaka alungo kuna atangita ebata kotanga nini ya constitution te problème ya lite atuna ngona chiluba atuna ngona kiyaka mais répondez na ba question oyo ye moko azoposer. Alors distraction diversion wana balingi ba créer, moi je pense que ça de mauvais goût. Toko zela ba spécialiste en image mais na kotana na bato ata misato 4 ba bisinga ali montage ya munene et utina fait cc pembeni ya bande kwa ngambo wana. Mais soki ngai medar na kopie mukuna conseil yake na makambo nyonso akoba na etumba tina suka ba imboka ba yeba bundela ka changement ba pesa biso quelle est les conséquences de l'eau au moni Félix basel libala na FCC elingi koloba ke mabe nyonso batato basadi bakosambaka jamais. Alors mukuna ina moi makasu moko koloba te mabe nyonso esalami ebima na poisa. Alors ngai lokole mutu na bundila ka changement na koki ko pese maboko akoma nango tina suka esili wana te ekozala et puis biloko wana pendenge ko kende batu mingi makamba ba bulinga batu ko bebe. Voilà. Merci beaucoup. Honorable, comment kende pratiquement na suka dossier mukuna dossier à plainte na yo 60 millions jantini akolela kimbuta zwaki torosuka boni yango nde torosubisana na lobi boye na zonga pe moke na sima limbisanga moke kaka makambo ya ndako bakotonga ndako ya monene o moni ya assemblée provinciale ya Kisasa o moni monene wana batonga ngo ta monene yali na kati na amphithéâtre esika toyanganaka balobi boye ndako wana motuya na yango 1,450,000 kasi yo bakotonga ya moke eyali soki 7 mètres sur soko 11 soko 13 $531,000 napesa bino mwa bilembe mosupu otala te mbongo wana tokoyeba te soko ya solo nde esengelaki mpo na ndako wana eloko bakotonga ndako oyo ya monene oyo ya assemblée provinciale saki moko ya sima ezalaki na $20 mutuka moko ya mabanga ezalaka na tonne na mabanga na $42 lelo oyo tonne ya mutuka ya mabanga eyali na katikati ya 19 na $20 eloko bato soko batongaka ndako wana monene lelo mbongo enga okita isusu ebongo boni lelo ndako eza moke kokota na ndako wana mbala ta motoba to zomi botonga yango na $531,000 pona nini botie pole te bato bayeba soki mbongo wana ezali ya solo ndeko na ngai otuni ngai motuna ya makambo ya Argentini eloko nakoba na Argentini lelo oyo bana Kisasa bakoze Argentini te aya kolela kimbuta sali mabe oyo ye naoki bato bakotanga te babite soko mukeba ya kotelemela Argentini soki akotelemela Golden Boy eza po kimbuta na sima na ye ngai nakende kokumba masumu nyonso ya kimbuta poto ya kokabola na ye po tango asalaki yango tozaki na ye kimbuta sali makama be awa yango tokotelemela lelo toloba te bakanga kimbuta kotisa mituka awa baba ba taxi bleu jaune ekenda wapi esala ata sanza misato bato bayokani babi kamata mituka kotisa na Kisasa kosela Kisasa te ya mituka pona okumbaka bato ba taxi Hyundai ekota babi te taxi wana ekofuta mpako te nzoka nde ya mbongo yokenda maboko ya bato na mabenga bato ebongo moto abongo lokwa kimbuta ngana ya lelo na ya kotambwa na ye po ngai na mibu otuku mitano na nango na mosaba pesi na motindami po na telemela Argentini po na telemela Golden Boy miso na ngai komona tete likambo ya mabe kimbuta nde ya kotinda ngai ekobandana ndenge nini eloko na koloba boye voilà lelo oyo Argentini kolela te tokuti nyongo
biso to na poso le la terre yo moto yako luka bokondi Bon. yebisa nde bana Kinshasa nakutaki nyungu ya 60 millions de dollars lelo nasi na futi motuya 10 millions to motuya 20 millions oyo etikali na kofuta mokolo boye sanza boye misala na sai na Kinshasa yango oyo oyo etikali na kosala na mibumi oyo etikali yango oyo soki ekomi kolela tokomi kobanga tokomi komwa lokwa te yo oyebi te okokoka mosala te olingi olatisa nde masumu nyonso na kimbuta toyebi te atiki mboka Honorable, mais baimboka bakongomani bakotuna mokolo nini bokotia kimia yo na Golden Point te baimboka bakotuna batuni motuna wana te so batuni yango na koyanola boye kimia katikati ya Golden Point na ngai yali pete ati abe mpole na boyenge bene ya misola bula matari na Assemblée provinciale ya Kinshasa ayeba kobanga mibeko règlement intérieur Golden Point kobanga mibeko alongoli immunité na ngai cour constitutionnel ayebisi ye tobuki mobeko apesi nga etumu ya sanza zomi na mibale mpe na kozongisa nga mbongo na sanza zomi mibale wana abuki règlement intérieur balobi te procès verbal ya Assemblée provinciale ya Kinshasa ekomaka procès verbal na plénière oyo ekoya nano plénière mosu esamaki te ye na mokane na akomi vu le procès verbal de la plénière du 31 mai bino bapandisa yango bato bokoyamba bato na ye bokotikela bango ngonga soko bayebo tuna bango procès verbal obobi vu le procès verbal de la plénière du 31 mai wapi yango soki Golden Point azongi na pole atiki kobuka mibeko ya Assemblée provinciale nga na ye tokoswana likambo nini tokowelela nini biso toali wana po tosala mibeko tozala basinzeli ya mbongo soko biso moko tokomi kosala misala mabe tokomilembisa liboso ya Gentini te tokongonda kotuna ye motuna ndenge nini okosalela mbongo tokokoka te na kosenga ye biloko ya pete tokowela ndako te tokowela mbongo te tokowela mwasi te voilà tokowela be pole mpe na kobanga mibeko tika na sisa lombango na moto alamuka nayoki mokonzi na biso lamuka ya lamuka mozito voilà apesi bato ya bokonzi ya Félix Toli voilà ayebisi bango bosangana na lombango eyali kaka te mpo bino bolingi bomona te budget ekiti mpo bosola likambo ya kobongisa ndenge nini kokitisa budget abina bango bosala programme mpo na mibu misato ekoya mpo pasi ya covid ekosala mobu moko mobu mibale mobu misato bayoka Toli mba nyonso babaka biso bato ya lamuka bekopamela bango bekoswanisa bango yango wana mozito apesi bango Toli na mayele oyo ya nango oyo akonzaki nango na kosukisa na koloba boye soko ya solo te Félix azali le peuple d'abord na kosenga na biso baso oyo tosaka mosala ya politique tozwaka lifuta na leta nsima ya covid-19 mboka ekozala na pasi bakata biso mbongo 10%, 20%, 30% po te biso baso mpe toyoka pasi biso tolingi mpe baboya baimboka bakongomani bayoka pasi biso bato tosaka politiki biso toyoka pasi te soko pasi ya komema na moto eyali tokabola yango ndambo kongomani nyonso mpe amema yango Félix soko ozali le peuple d'abord ya solo jwa mokano wana bakata biso mbongo Voilà. tobikisa mboka nakanisi tokabola pasi biso baso nakanisi ayoki yo malamu mpo bosolo na politique oyo elandamaka partout na présidence partout balandaka biso D'abord, je félicite cette proposition. C'est une très... Ça, c'est Vraiment, c'est une proposition louable. Hein? Je crois que c'est à féliciter. Vraiment, c'est vraiment à féliciter, unique de son genre et il ne changera, bato mosusu changera na jamais. lombango bato mosusu babi mpo na nini ngai koyoba te bakataka ya ngai nga na ndimi kasi na bi so ya ngai moko misolo yango ezala moke Voilà. so bakati kongo mobimba toyali 26 Et te comprendre yo. malamu na yo Te comprendre yo. En tout cas, merci beaucoup. Na dio d'en faire oyo na kutoli qui a été bandeko ba Hollanda biso na rediffusion bat bazo binge belé ba otina message belé et lexique mission ezali tellement suivi boso na politique yango. Mais au pianga ta 30 secondes Oui. na kosenga monsieur le gouverneur de la ville ya solo biso toali bato kokamba soki makambo na koyoka ngai na lobaki na kopeso maboko na ngai na makambo ya sana
mais le lenge na koyoka na cc soki ali solo te en tout cas tinda bato balobekeza lokuta po bakangi zando bakoyebisa bato keno bakobongisa zando mpo na covid communiqué kolekeno soki oza na biloko na yo na zando kendo bimisa yango maintenant trata bakozwa ngambu nyonso ya bato wana nde nakoyoka baya na bango na ngambo oyo kota lingwala na kalembelembe soki ali bongo te il est grand temps lobake eza bongo te bato o wana bakozonga et puis bakomi lisusu bato baza na bandaku bazokonte na kobuka na kotumba biloko ya bato muto oyo azalaka na zando kombona ye maître John oyo asalaka ba opération moko ya bitumbo na bundaki maître John ye wana nde akosaka makambo na nko kokende yebisa mama awenza kaembembe te boko pima maître John asalaka opération etumbo to bundaki oyo biloko batumaka na Rwakading yo na muto asalaka liboso maître John na ki maître na yo tika ba mama na bilenge baza na pasi bomba ki maître John mais c'est le gouverneur il faut éclaircir biso parce que mbutu yali makasi. Merci beaucoup. J'ose croire que comprendre biso pe balandi biso na boke bibionso ndé tolobara toujours soki nzamba zongi lelote ngainde na linga bino mingi koleka. Merci na réalisation et pas ya Fia Longela les faiseurs d'hommes mutabongola laborantin comme c'est présentateur. Merci na yo Marla Tukul toujours na pointe Armand Bouka Dipro na biso le nouveau DG Maître Idriss. Maître Idriss na olelo mabe DG ya avocat c'est que makambo bongi quoi toleka Ma Mission TV, le miroir du monde.